Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete Nzambe apesa yo solution na ba probleme nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emission Ndinga Mbote 1 oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya vendredi le 10 mars 2023 mbote na bandeko nyoso bozomi na Afrique na Amerika na Asie na Oceanie pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, introduction na ngai ezali boye. Esengeli koyeba bana ya Isalayeli. Bamuna ki pasi ba nyo kwa maki papa mama na mboka ya Egypto. Tango wana Faraon azalaki mokonzi. Bango bakomaki ba esclave. Kasi papa mama suka suka Nzambe atindaki Moïse pona kokangola bango. Kasi mokolo oyo bango babimaki papa mama babandaki kokima. Esengeli koyeba Faraon abandaki kolanda bango na mapinga na ye ndeko na ngai na bibundeli na ye. Lokola Faraon apusanaki papa mama bana ya Isalayeli, batombolaki miso na bango pe bamonaki ete bato ya Egypto bazali kolanda bango. Bagangaki makasi epai na Yahweh. Ndeko na ngai balobaki na Moïse, boni ezali po ete malita ezali te na Egypto, yango wana omemi biso po ete tokufa na esobe. Osali biso nini awa obimisi biso na Egypto? Toyebisaki yo te tango tozalaki na Egypto. Tika biso kimia. Tika biso tosalela ba bato ya Egypto. Pamba te elekaki malamu po na biso kosalela bato ya Egypto na esika ya kokufa na esobe. Papa mama Moïse azongisela kibango. Bobanga te. Boyi kampiko. Bokomona kokangola ma oyo yawe akomemela bino lelo. Bato ya Egypto oyo bozali komona lelo bokotikala komona bango lisusu te. Yawe akobunda po na bino pe bino bovanda kimia. Papa mama ngape na ekoloba na yo lelo oyo bayini na yo oyo nyoso ozali komona. Bato nyoso oyo bazali kobundisa yo papa mama, bazali kolukela yo kufa, bazali kokana yo, bazali kotonga yo tango nyoso ba reno na ba telefone, bazali kobwakela yo maladi, bazali kocha mobulu na libota na yo to na libala na yo makambu ya ndenge na ya ndenge. Papa mama lobi okomona bango lisusu te. Ezali pona ngonga mukebi yenga wana papa mama, rien ne restera impuni. Yo zala na elikia na Nzambe oyo. Tika ete Yesu apambola yo. Tika ete nkembo lukumu masanzoli ezonga epai na Yahweh. Papa mama vekse bibiki oyo tuko kabulanga inabino ezali na Romain 8 tuko banda na 35 tuko sukisa na 39. Yoka maloba ya apotre Paul. Nani akukabola biso na bolingo ya Kristo? Pasi, somo, minyoko, nzala, kuzanga, bilamba, likamato, mupanga, kulanda ndenge ekomama, ezalipo na yonde, baluka kakobo mabiso mikolonioso, bazwa kabiso lokola bameme ya kuboma. Kasi, kati na makambo oyo nyoso tozali penza balongi na nzela ya ye oyo alingaka biso.
pambate nandimisa miete ezala kufa tobo moyi ba angelu to molimo mabe makambo ya mikolo oyo to makambo oyo ekoya banguya ya ndenge na ndenge banguya ya likolo to ya se ya mabele to eloko mususu oyo nzambe akela eloko mokote ekoki kokabola biso na bolingo ya nzambe kati na Yesu Kristo nkolo na biso. Papa mama ngai na ye koyebisa yo na tongo ya lelo oyo tango maloba oyo ekomeli yo yo ozali molongi ndeko na ngai yo ozali motu kasi ozali mokila te. Na ane oyo 2023 papa mama nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo. Yo ozali komona te kasi papa mama ye azali kosala. Kolo Yesu Masia azali elongo na yo. Papa mama oyo ki yo moko, nani akokabola biso na bolingo ya Kristo? Ndeko nanga eske zali bapasi oyo ozali komona? To somo ya likambo oyo ekomeli yo? To ba pasi oyo minyoko oyo ozali komona papa mama to nzala oyo ozali kokufa pona ozana mbongo te ozangi ne papa mama to bilamba to likama moko ekomeli yo songolo to mopanga oyo babwakeli yo ekoti yo na nzoto to problème moko songolo papa mama basalaki yo esalaki yo pasi na motema eske yango nde ekokabola yo bolingo na nzambe. Ndeko nangai nyoso ya mokili ekoleka kasi liloba na nzambe yango nde ekotika la seko. Problemi nyoso oyo ekomeli yo papa mama to basalaki yo ya mabe mona yango pamba ekoleka epe esi eleki kasi nzambe nde akotika la seko na seko. Papa mama oyoki yo moko kolanda ndenge ekomama ezali po na yo nde balukaka koboma biso mikolo nyoso bazwaka biso lokola bama meme ya koboma. Papa mama yo lokola ondimela kolo Yesu Masia yo lokola osalelaka kolo Yesu Masia papa mama banguna bakosepela na yo te balukatango nyoso baboma yo bakolukatango nyoso papa mama basala yo mabe bakozwa yo lokola mameme ya koboma papa mama kasi yika mpiko nzambe akolongisa yo. Ndeko na ngai oyoki yo moko kasi kati na makambo oyo nyoso tozali penza balongi na nzela ya ye oyo alingaka biso papa mama ozali molongi yango wana kolalaka na susi te kolalaka na kanda te. Ndeko na ngai mokolo mosusu okoya kokufa pamba na se ya pongi mwa ndambo oyo nzambe amepeselaki yo banguna mosusu bazotalela yango badiongolo miso po batikala na yango susi na bango yo okufa. Ndeko na ngai zala na esengo ozali molongi na nzela ya ye oyo alingaka biso papa mama kolo Yesu Masia. Papa mama oyoki yo moko pamba te nandimisa miete ezala kufa to bomoi ba angelu to molimo mabe makambo ya mikolo oyo to makambo oyo ekoya banguya ya ndenge na ndenge banguya ya likolo to ya se ya mabele to eloko mosusu oyo nzambe akela eloko moko te ekoki kokabola biso na bolingo ya nzambe kati na Yesu Kristo nkolo na biso. Papa mama ezali po na kolia te ezali po na komela te ezali po na bomengo na yo te ekabola yo bolingo na nzambe. Ndeko na ngai eyika mpiko na losambo zala na confiance na nzambe na yo papa mama ye moto akelaki yo tala nano esika oyo yo na nzambe na yo bobandelaki esika nini oyo ye azwela yo tala nano parcours ya vie na yo bamboka boni oyo yo osi oleki tala nano bariske oyo yo ozwaki papa mama tango mosusu otambolaka na banzela ya zamba tango mosusu olekaka na bafrontiere mosusu ya pasi tango mosusu olekaka na nzela ya mai to ya avion tala bariske yo ozwa nzambe oyo asundolaki yo te alakisaki bolingo na ye epai na yo bongo lelo oyo asundola yo papa mama mpo na likambo songolo ekomeli yo ezali lokuta diabolo ye azali koluka kaka asilisa yo valere diabolo azali koluka kaka yo ozala susu na bomoi te. Ndeko na ngai kangama na nzambe oyo akobongola bomoi na yo nzambe oyo asalaka na ngonga na ye papa mama tango mosusu ozali kobela papa mama maladi na yo
ekoleka obika na kombo na Yesu Masia. Problemi nyosu oye komilio ata kutubakanga kindeko na yoto yomoko. To problemi zana ndako ya libala na yo makambu ya ndenge na ya ndenge. Papa mama kubanga eloko moko te. Yo sali laka kanzambe oyo. Le reste ye moko nzambe akosokipe na ba enemi na yo. Ndeko nangai lobi okomona bangoli susu te. Mutu azali eloko ya pete lobi akokufa. Papa mama boni oyo bakufi basusu babomi bango na masasi basusu ba empoisoné bango basusu bakoli na mabulu bakufi na ba incendi makambu ya ndenge na ya ndenge mabenyo so oyo mtu azali kusala na mukili oyo oyo ye azali kolona papa mama lobi akobuka yango ekoyana pete yoko kipe banguna na yote yo salela nzambe na yo kumisa nzambe oyo kembo lokumu masanzoli ezali ya ye papa mama Abraham akangama kina nzambe oyo suka suka abongo la kikombo na ye ekomaki abalayama soki ukangami na nzambe oyo akobongola bomo ina yo papa mama David asale la kinzambe oyo na busolo akangama kina nzambe oyo na batango ya pasi ya atakutu tango ezalaki bazwa kolanda ye baboma ye na Saul mesuka suka Saul oyo banako luka koboma David ye mutakufa kiliboso suka suka David oyo akomaki ruwa ndeko nangai kobanga eloko mokote tika ete nzambe apambola yo tika ete nzambe apesa yo solution na ba problème nyoso oyo ezali kotungisa bomo ina yo nga na yebite nini oyo osengaka epai na nzambe yo oyo ozomi na Afrique na Amerika na Asia na Oceanie pe na Europe na yeko yebisa yo problème oyo ezali kotungisa bomo ina yo ezali passager ekoleka ndeko nangai ozali molongi longola basusi telema tambola kumisa nzambe oyo nzamba pambola yo apambola pengai emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mususu ndeko nangai yo oyo olingi kobenga papi mavuzi tango mususu olingi ko appuyé toko soutenir evre oyo ya emission ndingambo te en ekende liboso okoki kobenga ngana plus 33 74 97 56 411 to olingi bacha kombo na yo na groupe WhatsApp ndingambo te 1 okoki kokomela ngai ekozala malamu mingi nzamba pambolo ya pambola pengai bye bye.